Lelo te, lobi te, tu seras marié à un homme exceptionnel eyenga. Yo kufelaka mbongo mais tala mpe moto ya mobali yango oza tya mibali bolali bien na minuit abeleli yo liboma ya mbeto nzambe avandi ne ape bokoma kotungisa ye. Eyenga yo nini Eyenga nini osani ailleurs mpo ofusi ye efale oloba verité koza bonne oza domestique na ngai oa bonnette oza bonne domesticaire. Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe. Nde nayebisi yo nga aza besoin iPhone 14 Pro Max. Omoni Samsung oyo deja nawumeli nango, omoni. Mais Samsung okala te kaka okomi osalela yango kaka sikoyo okomi na iPhone 14, hein? iPhone 14 nalingi. Omoni, ngam nazwi marché ya baterrain nyonso synthétique ya Afrique, donc ngai nde moto naotya basynthétique wana. iPhone 14 eza nango petit problème. Nga na na 300, kasi yo obakiselanga ndambo oyo ya likolo ezangi. Putain, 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 nabenga so mutu nayebisaki ke oza na 300 mpo bakisa. Oh, putain, parce que fe bavirele nga mbongo na compte au moins samedi. Soki samedi te, baovira yango dimanche. Zela, zela, soki dimanche te, bakoavira yango lundi. Bakovire, bakovira te. Soki lundi te, bakoavira yango mpe mardi. Soki mardi te, bakoavira yango mercredi. So mercredi te, jeudi. So jeudi te, vendredi. So vendredi te, samedi. So samedi te, dimanche peut-être. Bakovira yango mpe après une semaine. Tipe yango ya mwa azalaka otya elongo lokola okosekaka nini nini esekisi yo mpo naobakisa nde ebele. Mwasi nanga biso kaka 300 yango tseki basala na kisongisongi. Yenga, yenga. Oui, bébé. Kana koswela mpe makambo ya libala yango sikoyo tokomi na niveau nini? Makambo ekende. Bon, en fait, du coup nga na obala o omoni Redi Amisi ayembanga, napesa ye mbongo, mais j'étais en bas âge. Abi libala eza eloko basala na motema mbangu te. C'était pour moi, naboya wana nabi kotya nkombo ya Eyenga te. Nde omona ayembango bongo sans nkombo. Ok, moi je t'ai promis, lelo te, lobi te, tu seras marié à un homme exceptionnel. Eyenga, 300 $ te mpo na iPhone 14 te. Nga kuna kobenga bango iPhone mpo iPhone mosusu ebimi sikoyo, bato ebele baa nango te, 17 plus. Yo soki yango. Mais en fait toza na 15 même. Te, sikoyo 16 ebima elobi. Sikoyo motu wana, technicien wana adébordé, asali su 17 plus Pro. Eyenga, tobetana masolo sérieux. 17 plus Pro eza mabe makasi, donc nakokomisa motakala me na kati ka ya iPhone nakosola na bi ngaba na fini ngaba. Omoni ngai na ngai limité, mais otala ngo omoni mpe rompre ngaba nakofina. Pa oloba na oyo nga na oloba ebalana te. Allez. Kolekisa bablague te na place ya blague te. Ezela kolobela nga je t'aime te ke na age nga nakobanda ofandaka na décor te. Ozo comprendre? Age nga nakomi nango, il faut navanda na ndako na nga, naobima porte mona décor. Décor ane mwa mobali, mobali nde akenda kobala mwasi mpo aya na ye. Nga nde bayaka olongola nga mpo baboti na nga na ke aye na ye awa. Ce n'est que normal. Azali na mwasi yango, pesa ye 300, pesa ye 300, azwa mwasi ya ndenge. Mais wana sikoyo ozwa iPhone te, parce que moto ya iPhone nayebi se na okomeli na. Alors tu veux quoi alors? Rien du tout. Rien du tout, pourquoi? Non, non. Ah non, sois gentil quand même. Eyenga, makambo osala nde esepelisanga te. Tobeta masolo avenir. Tobeta masolo bablague te. Allez-y, allez-y tout droit. Non, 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 bando baluka esika mo te kobalusanga lokwa mai te. Mai comment? Oui, obalisa nga to tourner en rond. Non, Mai baluka en rond. Vu mon âge, vu mon âge nga nakofanda te nga naoki osola na noko na biso nayoka oyo noko aloba na yo oyebi so fosala yango. Ok. Qu'il pleuve, qu'il neige. D'accord. Eh? Qu'il pleuve, qu'il neige. Benga no décor. Nga na honoré yo. Je t'assure. Nga ye nga muzeteli konga bonjour. Ça va petit? Nayebisako biloko tinga na mokolo un peu du respect. Naza beau frère, mais abando obenganga petit boye kwani okomi beau frère neti okomi ba age moko petit na nga. Nalinga biloko wana te. Petit na ngai, nalinga biloko wana te. Naza na relation bien na grande sœur na nga, ezala te mpo na likambo moko boye. Ka eloko nabengeli yo ka nde mpona oke epa noko tosola na noko. Nazwa te. Petit, petit. Nga na genre bato te. Olingi osakana, omatela na likolo, bino na zolo mpo na suka nango okabela. Non, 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 zongo mokolo tozala na logique ya bien. Non, non, bongo te. Petit. Nga na moto ade discours te, na moto ya discours moko so naboyi likambo atotyeli yango bamillion, ozwa te. Nga na petit na yo te, yaya. Na respect napesako, en tout cas naza petit na yo te ko. Nga na bamillion na yo, soki orespecte nga te, en tout cas notika ozala mutuno te. Nabeta concert te, s'il te plaît. Nabeta concert, topesaka mbongo na mutu. Naza petit na yo te, yaya. Na ogafe, na ogafe, tuna ye so mibali combien azala na bango. Akoma pire petit na bango wana mbongo, mais eza mpe na charisme. Nga na petit na yo te. Eyenga. Petit abudelo mabe na comprendre te. Makolo ngulu. Non, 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 elekelinga, elekelinga. C'est bon, toke kasi. D'accord, no ya no. Petit nanga, yoka moto obinanga boye. Yoka moto obinanga boye. Koma mobali normal okotika bapapa na olongo na makolo ngulu mpo olanda odiskute na petit. Discute na yo, discute na yo. Nini ngo na yo? Petit na discute na yo. Oya na bambongo na onga, esenga bambongo boni boye. Na regrete petit. Bazoloba na otala pantalon nde ekoti place. Ondie moto aregrete atika pampex kwani boni boye. Petit. Nabi ekokufelaka mbongo na ye te. Fo tuna famille na eske motu oyo eza bien. Naza petit na yo te. Abengaka naza petit na yo te. Motu mosu awanga na onga te. Nalia nini ya yo? Tosala no likelembe esika moko. C'est bon, petit. Oh. C'est bon. Olobi yo nde tosala no likelembe. Non, petit. Na oloba te. Petit, komata pe ebele te. Komata pe ebele te. Nga na pe mwana Kasavu. Neti na mati koleka place mwana Kasavu bakokaka te. Osala nini? Na koagir mabe. Meka osala ngo. Petit, yo, c'est yo manque nga. Boni boye. O manque nga. Boni boye. Mimi. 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 Nango ko. Tu es malade, hein? Wa malade. Yo ndo wa malade. Yo yo banga malade. Sala mbongo na bino ya mabe. Moto ala mbongo ako se comporter kwa mosenzi. Ndeko, moto ala mbongo. Alomba. Olongoli nga petit. C'est bon. Na na prouver na kobala ndeko na yo, na kosala n'importe quoi na ndeko na yo. Mimi, j'aime pas. J'aime pas. Je te dis. Eloko yango eloba français. Na ndenge liboso econvaincre te, na ndenge nsima econvaincre te. Nayebi te fo ezala na ndenge mopanzi to ndeni. J'aime pas na lolenga motu ezocorrespondre te. Yo kufelaka mbongo, mais tala mpe motu ya mobali yango oyo eza tya mibali bolali bien na minuit, abeleli yo liboma ya mbeto. Nzambe avandi ne ape bokoma kotungisa ye. Toujours actualité, chaîne bana mboka, Chantal ya Nzambe TV. Soki olingi oye. Yo zelaka na sisa na décor. Mwana mama leki na biso mpe aza biberon, tosolola dans l'ensemble bona opesa compte. Wana muzembo. Muzembo ko muzembo wa Africa Travel. Par rapport fa bimisela nga visa Dubai, ti nuit de noce na biso na eyenga tosala. Mais yebisa, est ce que le 31, yebisa nga fo tozala place moko mpe biso baloso. Na nini na Unison Business Cargo Service epa papa Charles Ki kasi te décor te ye mpo aza invité ya papa Charles Kibungu na mbo mayele mpo na Unison Business Cargo akokabolela. Kuna mbo na mbo mayele okala te na Dubai. Akokabolela bato baloso, bato nyonso tu bazalaka fidèle mpo na bango banda bafungoli agence ya yanga na ozongelo nasisa nao na bango. Noko leki na nga biberon soki nabengi bino eza po tosola decor nayebi ke yo na eyenga bosi bobendana ebendana ebendana mais so eza te eh, comme osi obosanaki nga nakoki osola na noko na nde nasololi na eyenga alingi asala makambo vite fait mpo na mosala bakoma osenga ye il faut mwasi azala omoni sikoyo naza na choix te naza na choix te il faut nasola na noko noko asala farti kota bomama bino mpe bosunga nga bokende ata kota botata ta pa papa leki jean oswana pa leki jean ye mpe asala farti mpona memela eyenga mpo mikolo ekomi moke na mosala kuna bazoderange makambo mwasi soki omoni mbula ezobeta bosola lisolo ya libala seke eza libala lipamboli eh, ya mimi neti nga na leloko oloba te abozela partir eh, monana noko tito sola na ye mpo responsable numéro 1 ye wana mama na bango aza na ye responsable ma aza mwasi moto akoloba eza mobali noko tito mona ye me nga en tout cas na finir par kondima eyenga mpo yo olingi me na kotala ye boye na komona ye boye ah, nasalaki confiance te te tobenga ye liboma dépassé mais lokwa yo moko oteni eh, nazoloba yo papa andeko na nga olinga ye koleka nga Ah, yo oza cousin sola na mama ya bino ayeba eh, kwa makambo oyo eloko nakokiza yo moko kutana na mama mosola nyonso tiki obala ndeko okeluka mpe noko boyo kosola mama boyo kosola na mama ya bino te olobi ke ya mimi oya meme na bana no pa nosito ni bino amonaka mbongo po mama amonaka mbongo te okepa na ye te langage wana ah, langage ya mabe noko obalela ngai bokufa bagene langage obimisa eza lokola olakisa nzambe ke opambola a a oboya opambola so nzambe amoningano totalise makambo mpo en réalité olobeli ya mimi te moto apesa noko mbongo eza ya mimi te eza nzambe so mama na yo aza pauvre nabi ese mama na yo tozala na abanda ofanda ah, na azongisaka yake evanda ntina na minere ekile bongo me mbongo eziti asali ah, bapekisaka babanda azwa porte moko ya boye so bozangi bokoma motema mabe makasi na aja mama bino azwa suwa kichel na aja na esimba tika baloba na ye baloba ya mama ya bino fo aza mwana na ye eza bongo ebenda discussion te oh pauvreté mama bino ekoma lokwa eh, site mo bakoloba na yesu te na famille toza en famille tosola na ndeko yo mpe nde mosusu faut changer comportement oh. zia na sisa na bango na orappele yo oh. nazosisa na decor na orappele yo bacomportement akenda kobetela ti kabongo kasongo ataka mignon kabongo kasongo akende obetele biloko badecor marespecta mama te marespecta mama te mabeteli ndoyiexplika ye nde momeleka na famille c'est pas bien kesola naprofite nga nga comportement franchement alinga yango te yo omoni bokenda okenda otonga nga na baninga na yo kuna odecor tetanga lokwa ndeko na ye te ose comporta mabe sala nalobi na motema mabe te na motema nyonso ya bien aliki okoloba eloko wana miso ya nini bibi mikolo libala libala eza yo te obe toto nde yo mpe obali te ya o moto obala osala proche na ye moko o eza ya yo te eza ya grande sœur oloba oloba na gafe mais eza ya grande sœur eza ya yo te oloba ya mimi aya na nga direct aza ya na nga aza mpe ya na ngai oza cousin nakufi aza ya na ngai oza cousin ndenge azoka mpe ndenge azoka nga nayebisi yo oui nayebisi so asali telefone eh, awumeli nango apesa yo tobiasibota biso to congé pa mama na bino eh. oyebi koma mama na bino maltraita biso koliaka na chambre nakobimisa oyo ya binoesoki abala okebetela mama ya bino ekota kindoki kasi non jamais kindoki te omoni ye mpe sala obala kani sala bala mpe sala obala yo kutu mwa mbali mobala moto ya liboso yaya nabosinga biberon oswananga mpa biso na combeli maple mpo na yo esopi yo Toujours actualité, chaîne à Banamboka, Chantal Nzambe TV. Soki olingi oye. Obedi Nzawe, eh, Obedi Nzawe, bana Kongo baleli yo. bale omopesi bavisa bana kini baleli yo mopesi biloko bana kongo baleli yo yende nanye eh, obedi oh, nzawe bana kongo baleli mopesi makambo bana kongo baleli obedi oh, nzawe eh, Abedi Nzawe, bana Congo bale, Madame Henrique Mundabi. Abedi Nzawe, eh, Abedi Nzawe, bana Congo bale Rio. Inga. Yo nini? Inga. Nini? Ha? Nini? Osani. Noko. Nga nauti ndako na ye pa noko na ngai. Oui, noko na nga afandaka yo nde fonga na kamwa yo yo oluka nini awa. Noko nona. Noko na nga tito mokolo ndako. Noko. Oh. Nini? Ebwe. Ah bien. Nini tu nani? Eh. Pas bien. Bien noko. Nga naokamwa makambo nayeli na yo okuta mpe moto yango awa. Nabengi yo na telefone ebi na oya tosola makambo ya libala mobali olinga balaka. Mobali olinga bala. Zela nano. Yo te koza koya wana oyaki po tosolola na makambo ozwi mobali. Oui, nazwi mobali na ngai eyenga. Aolinga bala ngai. Sikoyo eyenga ngo na kamwe nakuti alenga livanse awa aosuka basani. Eyenga ngo oza koloba ya dimanche ou bien ya eyenga? Eyenga ya mutu yeyo mobali oyo azolinga bala ngai oyo nasoyino na telefone yeyo. Oyo alinga bala ngai na soko mobali nanga asala na DGI. Oh, yeyo. Tika lipapa wana eza déjà propre tika kuna. Alobi asalaka wapi? Asala na DGI. Fripon, pauvre malade. Fripon, à l'instant même. Mais nani yenga? Yo ça déjà. Yo, qui te sert l'autre au sur le bassin? Yenga. Eh, ya nani? Ah Mimi! Ah, vous ne pas loko. Yo kana lokala. Inga. Yo kutana na mobali. Mobali yango alobi aza DG wa national. Asala na de nga na ye mobali na nga asala na bureau noko mpona kotanga te bisika asalaka eza important te nga nayebi ka mobali na ngai asala na bureau nasololi ne na telefone nayebisi nga aza na bureau na bureau esali kaka bureau nonga na bomo na bomo ciao balma noko aza nani oyo aza peti oyo nazwi ye aza kolokota bapoubele luka nanu te aza kolokota bapoubele ya matiti matitini matitina nazwi alobi te peti konyokama te yaka osubula ngai ye moko alobi bos aobenga bos esi ngai nazalaka bos nasukulaka basani mikwa ya bana mikwa ya bato bakolia nasukulaka nazwi ye pas même 6 mois asali nga misala wana mpona mosala nga sikoyo oyaka nani alobi yeyo obani lubaza sala lesi sikoyo azoki iphone ayo mwana akokoma prophète un jour na mokili yo na décor esimba te biso basi posa nzoto posa mibali nde ezobomapesanga na 300 dollar na ngai eyenga pesanga na 300 décor décor mwana prophète napesaki mobali na ngai bakisela nga soki nani opesaki 300 dollars asombela nga iphone nabi na yo ba iphone eza ligne ezoya eza likolo ezoya ezoya noko noko makambo na ye nango noko makambo na ye nango nazwi na déception nayebi te nde naozonga boye soki na explike te te problème eza boye eza problème ya bino botika kobetana matama yakawa yo moto ya kolukelanga sonya libele te sonya mamele Il n'y a pas de son métier. Il n'y a pas de son métier. Il y a que des sottes gens. Et il y a des sortes de gens. Mais sikoyo, quand il n'y a pas de son métier, il y a des sottes gens. Pourquoi vous, les sottes gens, vous voulez aller tromper de femmes ailleurs pour kousiller? Il faut nous la vérité. Koza bonne, oza domestique na ngai, oza bonnette. Bon eza mwasi, ye aza domestique. Oza bon domesticaire, nalokoti yo na fulu na poubelle. Sikoyo oyo mwana kasi na nga, est ce que oyibaki ke okutana na ye mpa na nga? Nayebaki te, l'amour est trompeuse. Ah bon, Nayebaki je te. t'avais l'amour. Ah. Je t'ai fait l'amour maintenant. Pourquoi? Oui. Non. Mibali, mibali. Okota te, bino na ye. Kota. Kota, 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 kota. Naleli na mobali abalinga te, nazwi yango na pesi. Ah, ok, ntango ye Napesi kokutana yango, ya. na nga na escroquer. Allez, 300 dollars. Ayez vous apaisement. Ayez vous apaisement.